makambo ebele oyo ya pasi soki lelo okoki kondima ke ti babemi babetaki nani masasi ngai nazalaki wana ekote yo très cher bonso balobi ke bakangisa yo ndenge ni baboma ye yo batika yo bamema yo kokende boloko mama obi ke okotia vie na a danger mama amoni mpona vérité bakanga na bonga naolakisa na ye église ya paster nga mona ayesa bango nga mona monaki ye na kati ya chambre te yo tikela paster likambo nalobaki ngai yangana te paster moto alobaki yango tala loko bakende kone bembeza te soki baye na basoda awa yo lobano ke makambo na talinga te moko paster moto amonaki yango alobi ke bembeza kuna na ndako tokeni yo wangana na yo po bima no na ba problème mama na wangana te na esa bango vérité ke na monaki yango so yo monaki yango eza na souffrir makasi moni bino nyonso bo lobaka ata mosu mpona pasi mais on a eu qui douleur et puis souffrance on a vivre réalité ezanga soki pona oloba vérité yango esaki bakanga nga na kota prison na bimate je préfère na vanda na prison ke na bela liboma nde na belaki na bela ngo deuxième fois mwana olingi prison nde na kokosa te olingi prison nalingi prison te mais nalingi nde naloba vérité moi bite vérité kisasa ekoma mabe so olobi vérité ekomi mabe makasi alukuta kisasa ne moto ezalaka bien na yango nalobi no boya na yo lobaki ngai yangani te nayebi makambo wana te botuna paster naza kuna te oyoki komika koloba vérité wana te wangana na yo tikela paster na église na mikumba wana soko ndimino nga mama nazina te yo so lingili te wana te nga naza kuna te kende boloko lokozala poso kende na makala etali ngai Bible no moko ezoloba loboko oyo ezomemona mabe il faut kosala monene kokata yango so yo ozala kwa loboko moko bo ezolinga komemela biso njala na kati ya ndako ezolinga komemela biso souffrance na kati ya ndako donc so tokati yo te c'est que njala ko continuer na kati ya ndako tolingi na biso te papa excusez na bon naza na posa ya koyoka yo te donc soki nayebaka dès le début que bino bapasteur boza baaventurier boyaka mpona kopanza mabota bato biso kaka tosalelaka bino namema yango ndenge nini esomonanga na ota na église esi nafongolisa église kimia nini nakokota na nga te nakokota na nga te bano bafinganga bakoko no bafinga siko finalement nasa quand même mosali nzambe respect mosala nzambe za te papa ekomi nini yango biso tolingi na biso sur matin na yo te tozosepela su na prière na yo te constat tosala biso tozwa matanga banda matanga ezwama yo yaka koteya biso kaka kolataka noir se kozwa na posa matanga econtinue na kati ya ndako na biso po changement mpe ezalaka nango te toboyi na biso te simba nzela na yo kende papa mokolo moko bokolukanga nakomi nanga motemusali ya nzambe alukaka ye kaka nzambe aza partout nakomi kibudi ya kongo nzambe aza kati bozosala etali bino chrétien mpe mina mpona kotame bino kaka na barythme baya kochange religion semene na moto église de noir oyo ezoya kimbanglise te o kuna islam fin de citation bino bopema nano mpo bozosala babateli moko tina batelevizio bateli mona pasteur azoteya azobwakela oyo mbwakela oyo azoteya azobwakela bozolembisa kondima na biso nde je bino olembisi kondima ya ndako na biso surtout sur les plans oyo ozolinga tokotaka bapriere mpo eboma biso nzala parce que nga na responsable na l'église oyo nazokamba parce que oyebi yanga nini na kati bakoko no bayaka kata bango nzela baya na bango te kata bango nzela soda numero ya nzambe pesanga nasengela bakoko na nzela pour l'instant l'église na yo tokotia makolo te longo abima kaza mosala mosanze baluka ye kaka mais un jour oza na besoin na ngai yo na bakoko na yo merci loba yeso aza na bomoi te yeso aza na bomoi te yeso aza na bomoi te tant yo banda koya te to banda ko vivre te ba grimace na mio inutile oye pe koteya mundimi bible na maboko te susu na bebo oyi difenga ongo oyi difenga na nini
Abraham kutu ye moko kutu bakuta na Jésus na nzela afiantola nanu Yesu ava yamba ye. Talinga siko yo kutu Yesu te pona fiantola ni kozanga. Tu portes quoi? Makolo no awa te. Yo ko fula ngate ndenge ba misusu ba osapa ba kongo na bango. Yo monene ngo fula. So bana bakoti yo liate. Bana ni. Yo pinze omoni yo. Oza inconscient moko na mona te na vie na. Inconscient nani? Si le yo raisonner ka bana. Yo muto za conscience na mobile. Naza mibali. Na mona ka bango te. Bonga na ifuna yana bango apasi mwinga bango. Ya pemba zo tula nda kwa koko. Nana mibali na nge beli. Eza tapa tato aboti yo me pa koko oya azo boko la yo. Koko aboti mama na ngai. Oni nyango. Et comme ça, basa pembe, basa na ba piscine, afandi wana bien mayo na ye awa, afandi à l'aise azo mena ta. Na eso ko na kenda piscine. Eso kenda yo. Kwa bila ça photo piscine. La ça photo. Et tout là. Ah, tika ngana bona ngana zetu na nzibika sina. Ngavira na mwana mwasi na tatouage na mupende we. Ngana fana na ndaku ero. Ndi mwa mwasi. Na wana ka na plage vraiment. Baturu pamba pamba kasko bien bikini na ngala. Yango nzamba saki opeka mwa mobile. Mwa mobile on pe ya koko. Mobile ya koko. Yo na kitoko te sexy te, mwa mobile ya koko. Ngana sexy te. Sexy tata mukiri. Yo tana na soni, tana na nunu. Ozo na archi na nous avons blague non? Yo po mona nga camarade no Ja archi. Loka muta asumbi la bilamba. Jouer ne sala kayo. Loka mwana mwana siko sali kaka. Te makolo. Oki pasi Oh ne je vais vanter la pamba na losa la passion na yo kaka. Ozo se tribra ke non joto mi kuwa nyosho pasi me. Meni. Okolo bango na nani? Okolele pa nani? Lele pa mwana. Shuki onga vraiment na chashuka boy. Ero na hotelenga na kana na boso bolo soki aveni nini yo popo kabaka. Mini zo ngana hotel du fleuve na fandi vraiment. Je vais attirer. To kanganga. Ngana kanga yote? O kanga. Neta minito ngana fandi yo bimite fongola ngai. Fongola ngai. Yo binde ko misala te ozala kitoko na misala ni yango yo fongola ngai. Ne ba fi ba misala ka yo miyebite. Na regeta ba fa ngana za ta yo Mais ba marché na ngana bano yango na ndakwa. Oh. Oh. Maman Nicole. Maman Nicole. Oh. Une étoile. Azar. Maman. Hein? Yona. Ba mettre bazar. Oui, moko. Nazana batebele. Wapi bango? Azar. Nani mama? Nani étoile? Mama Biloko na memi eza kilo. Hein? Eza ba mo sac ya makala. O memi de mo bon. Sac ya makala. Na elio. Na yo sac ya fufu. Wapi mo? Benga la tarate mama. De yo sac ya fufu. Fufu ouais. O sac ya makala. Nera bloc ebiri. Fufu. O sac ya fufu. Wana makala. Makala fe. Ba talon simbi eza. Evite. Na yebisaki na malembe. Nani yango? To na yebisi na malembe na bazikolo bana ye. Omona. Grâce mama. Mama ela grâce. OK bo. Grâce. Ozongi bo na page. Grâce. Kama kokeli. Osigné na okaka. Yota mama Nicole. 15. Osigné 15e page. Na 15e page. Bobo epone. Abe na sac ya fufu. Na kata na sac ya 15e page. Tekete. Ouais. Tekete boy. Sikoyo. Beta. Ha? Ha? Wana beta Beta. hu. Hu. Oba ngwa vile. Ha? Mama. Mambo yake yango. Kuna nani kasi? Azawa. Akewa. Oluka na. Muto yela ke toile yeyo azawa. Mama toile yeyo. Beta beta. Abeti. Samate. Nini ndio swa kabisa mbali. Bakubaya. Foganga pete.
te bato bayeba te bino baleka bayeba te koganga te biso toyoka te toyoka te est-ce que bato baza te toza te bozaka bino mibale ezalaki ngati nayebisaki sinye kaka oza na étoile makasi soki kaka osinye mbala moko mati succès ya nakosalaka wana te nani yango sherika sala so sala te omona na osala nde na bomaki Cheka oya biso. Cheka oya biso. Cheke Yamato na ba pasteur wana bazaraki na raison. Voilà. Voilà. Donc retour ezongeli na kati ya se ya kuti ya liboma nde aye koyamola nyonso liboso na biso. Je le pressentais. Je l'ai présenté moi si wana natika nazana na conve babola mone nyonso ya sa biso ya buzoba ya hypocrisie. Je n'ai jamais été d'accord mais oloba ndenge nini maman ozopesa motema ozopesa motema babola mone nyonso ya sa la biso eza pona mutu ya na biso. Amiya kolesa biso ya profit. Non, makila ya na biso ne efukela nga classe, makila ya na biso ne etangisa la dona, makila ya na biso désolé sa biso maman. Imaginez-moi si Zoba lokola ngai. Si Zoba lokola ngai. Nazo lia mbongo mwana. Nzambe o. Nazo adore mo. Azo lia ye pene ngaza boy azo mvama na mbongo ya makila ya mwana nanga. Mama. Kolobelo côté to humilier basala nzambe awa to humilier bango mama otikalo naibite elle t'avait envoûté à côté ki onini basala nzambe ba loba na biso personne mutu nazolia na ye nazolamuka na ye mutu abomelinga mwana koboma yo akokaki mpe koboma yo omazamukela makasi osala mabe osala te mabe ozomosala mabe ozomosala te mabe mutu na yo landa ye explique biso suite likambo za nde aloba yango ya sini ya akoloba na asali na ye nini Amiya achikasi ye wapi boyoka na bosolola topesaki ye confiance mama topesaki ye confiance okotikanga nazolia nazotambola mutu abomelinga mwana nzambe okotikanga boye mpona nini pomona kaki mama naza motema mabe la première fois ye ana no modèle atraita biso mais pourtant ti tovivre ana makila ya grand frère na biso ti tofukama nayeba te botala kobetelanga ngo nsima nayeba koteke na fukama estce nga kofokomela kofukamela mutu wana ezali na envoûtement mama nayebi te kane bobetelaka nga lisolo nga nayebaka teke na fukama mama envoûtement nayeba ya solo ti bolobaka bongo na ndimaka teke na fukama mama mpona yesu ata ndambo nga nayebi mwa mwasi wana koma nzambe na kati ya ndako oyo baloba mabe na ye te bana na ngai yesu Sherika otika ngai nalia na mutu aboma yo otika biso tena ndimi prema santa pesa biso mbongo adokaka oyo nzambe grâce benga ba pasteur mission église tozoyemba amina lele le satan ayeli biso na déjà amina yanga nini nzambe yo mutu adire foluka bango bavanda atosenga yango sikoyo etani ozomona agence pe
faut otikelaka Idioko wuti ngai wapi? nalingi nasala bajansi nga moko Ofe tala wuti ndenge wapi? balokeli nga moko nazolia Elibota na nga. mutu oyo aza innocent ye mutu natina Idioko mutu aza na wuti mwana na nga azolia mbongo ya mwana na nga makila Basa ya mwana wuti nde mutu oyo nakusikolo ya bajansi nini tokoseli kare ni te nini tokoseli kare benga paster yaya Ka pasteur, des fois c'est un peu Karine, pardon, ka pasteur. Ka pasteur. Bakukarabino. Bakukarabino. On est où? Azokenda ngai ngai. Musa isi ya ewe. Vai butu. Mama beli lipoma. Mama beli lipoma. Mama beli lipoma. Mama beli lipoma. Mama Mama pas j'ai vers ta beli lipoma. Oh. Beli lipoma a côté na salon avec koloba ngai na mama boye. Na mama mutu boye. Na mama shirika. Na mama mutu boye. Na mama mutu boye. Ndoko kapta. Neza kubongisa bilo mama mama. Mimbango beti poti. Bou. Asimiti na keli. Abingana boma batu. Bilo kutuzo ko batu. Na ye na bilo kuzo. Até como na ensemble. Ensemble. Aliwa tumpaka batu na bakade likoro nanga tumpaka batu na mashirika na mama mutu boy na mama mutu boy mama naleka nanga ngai Papa. Likambo ya bomba eza surte. mama na ngai Likambo ya bomba eza surte. Donc ça nous salaka yango wana. Siko yo ndenge oyebi secret boye na kotiko bima te. Jamais obima awa. frère de la porte mais na porte ni papa qu'est-ce que problème ite ngala kumbe mutu se ngala kubana na batu te ata le Pas de problème. Ngani na pour batu. To pour batu. Na soso. Pardon. Siko yo ndenge oyebi secret wana yo yebisa ngai. Tika yo obima to na sala oni. Yebisa ngai siko. uti ya na bitu na sosa ngane Ouais. Donc yo mona ça be pesa nga idée. Na boma yo to na tika yo obima pesa nga idée. obomela ngala problème ne tabu za kusema kabla leo Oyebi omona ça be. Mona nga. Likambo ya bomba eza susute. sikoyo mama ye wana ke abimi liboma abeli liboma batu ya boma ngana yibi bango ese makamna bino ngana yiba kia soki totiki ye akendesa boye tokosala esika ya kotambola pai mutu mama tayi komo na ngai mama lo azotanga bakomo na bino ata bobomi ngai awa bokoko boma nga mais ye mo baso lubango boye azokenda kopanza bakomo na bino otanga bakomo na bino na banda lisusu soki obimi libanda okobisa moya makambo na ndako na koloba tapokete pai moto na kolobelo soki nde eza boye nawika ataka likambo moko na nzela na koloba te pai moto nayebi famille na yo nayebi bandeko no nayebi mama no nayebi bandeko na yo na koloba te na koloba te na asire yo oyo ekosalama na koloba te mama sikoyo ke wapi mama ke wapi bukanilaka te fale bukanilaka koya na nga mpenza awa eza mpona mosali ya nzambe et ni tetesa avec tout ce que j'ai vécu comme humiliation nakokaki oya komasa pour te dire vrai donc nga na bima faux serviteur na nzela batelemisanga yo moto ya lokuta epuis na bandeko bandeko no mobali abinga na faux serviteur naza moto ya lokuta te paster oyo eza pamba te nzambe atindaki okatela esika oyo oza motema monene mpe oza mosali ya nzambe ya somo limbisa papa nabengaki yo mpona explike yo mame bakata bengi yo mama tokende na ndako na ye babeli boma confesse ye moko ake ntina famille wana ake confesse ke ye moto aboma sherika abomi sherika mpo anini ye na sherika bando atravaille esika moko chef sikoyo ntango asinyesaki 14e personne sherika azali lokwa 15e personne faka signe nde ayebisi sherika ke signe sherika ayebisi je préfère ce que je gagne oyo ya mokie wana kenda bando ganye ya ebele nazala mal à l'aise ye ayebisi ye odefie ngai
nga so nalobi likambo bayokaka bato batosaka ndenge nga aloba no oyokanga te tosanga te ayebisi ekende relaxo nde yango atindaka bato babeta sherika masasi na babeti sherika masasi bazwi ebenda sherika bakende yango kuna epa na ye yango moni jour oyo tokendaka alimusaka ye kolimwisa amonana te alongolaka ye tomonaka ye spirituellement ya pembe okili oyo spirituellement azalaki na ye physiquement nde azalaki te en tout cas so nakanisi jour wana même komona mama wana ntango anda oloba mon esprit me disait quelque chose même maman ya ye sherika abanda comprendre eloko te avec une confiance naïve ye azomona kaka ke non mama aza mama parce que mama wana akutana na mama basherika na nzela atuni ye so mpe mama bango asengaki ye mbongo place ana comprenaki bien te nde yayebisi alobi nde naza boye naza na baproblème sunga ngai mwana nga banda osunga nga akufa ye yo ye ayebisi ntanga moni elongi ya sherika comprendre ke sherika nde aza na ndako nde abimiselaki mbongo elle s'est dit que donc sherika asunga mama basherika mpo endisi etikala ozala te akoma ekoyende famille wana makasi alors sous l'envoûtement makambo nyonso banda oloba yango moni babanda oboya kaka voir même pasteur na bango mpe babenganaki ye après ere baye kocomprendre vérité basexcuse mpe pa pasteur non nga nakende nakotaki en contact na pasteur wana tosololi aller dans cette famille là aussi tosololi makambo nyonso ezali kutu na prometteur bango ke yo poza na problème na bango te soki nzambe apesi temps peut-être okopesa osala tout mpona kopesa non mama papa alimbisa ngai nayebi le pardon libere mais oyo bango ekolibere te ekobloke biso mwana okende sukuna te sherika bala mpe ye te eza likambo ekutani mpo mwana nga niokwami papa akotya lokolo kuna te naboyi motu mosusu batikela biloko amvute Mimi kizengi ngai kizengi bolole ya mama lokola ngai na mona te yesu basala nzambe n'est-ce pas ntango bato tokomaka na suka tolukaka toujours intervention ya nzambe tozalaki voilé par rapport ya makambo oyo ebandaki koleka na kati ya famille na biso oyo epusaki biso ntina kokóma na point ya kowanga na nzambe epuis kotia bino mosika na biso me nzambe alingaki kolakisa biso ke na famille oyo sans ye tokokoka kovivre te sans ye tozali pamba nsima koyeba makambo nyonso na nsima kobengana bino nde todesidaki na famille boya awa tosenga bolimbisi liboso na nzambe mpe liboso na bino banganga na ye toza bato tosalaki makambo na bonzoto tosalaki makambo kolandisa badesizio na biso moko
kolanda mbongo kolanda lipa njalo oyo yango kozanga oyo nde memaka biso basi na bisika mosusu ya solo boza ya nzambe po soki natali ngai na bino jour ya suka tokendaka epai ya ebakata oyo emaki na monoko nanga mpona bino efali palba biloko naindiaki bino na basaki mais ntango nayebisi grâce abenga bino boya na nde ya kibomoto nabaki mpe baza mpe bato peut-être mpe boya te nde na bande kobongamaki nga moko na ya solo boza basali ya nzambe so bolimi kokita mpe komikitisa boya lisusu etwa na nga na ndimi boza ya nzambe nakokende na 4 chemin te na babaka na nyonso eleka bolke esika bolimisanga na libota nanga moto nzambe atindi bino pembeni ya Karine mpo lelo biso toyeba verité oyo ye wana nzambe na kotingama mpo sheri kata asi akomi mikuwa ifo nayebaki azawa na nzambe na bino na ndimi na komona ye mpo lokola ye ebaka ta akomi liboma nzambe akosala biso ngolu kala liboma na ye wana tokomona ye akoyebisa biso bisika akonda sherika nde nzambe akopesanga siko kinya mpe na confiance ya nzambe na bino na nyonso elekaki bolobaka esika bolimbisanga ti bana baexplikangaki na bande kogumbamela mama wana na bande kosala nyonso wana donc nayebi te mpo na bomuntu boye naoki osala yango te yango nalobaki soki ye kutu aza eloko te moto akisi nafukamelaki ye bongo bino ya nzambe non mama comme novanda parce que kofukama eza signe ya koadore kovénéré okoadore biso te te eza signe ya konamikitisi d'accord vanda na o mama likambo te vanda to solola yango mbala moko omoni yesu ntango azotambola azala jamais na tableau mateya bato par rapport à nature akolakisa bino nzete oyo nga naza nzete bino betape. Il y a des situations où nous avons permis quand même. Ce qui est plus important, il faut comprendre les sons nini za nakati. Dans le livre des Chroniques 20, verset 20, Bible lobby, confiez-vous à l'Éternel, vous réussirez. En fait, vous serez affermis, mais ses serviteurs vous réussirez. Le problème est ça, tellement bon moni ma ben abassal et belé, vous voulez mélanger tout le monde dans le même sac. Il y a le faux, il y a aussi le vrai. Alors, différence, on a tellement besoin de ça. Satan a une arme qui est utilisée dans le mikolo, et salir basali ensemble. Maintenant, ceux qui en subissent les conséquences, ce sont le peuple. Ils ne savent pas distinguer qui sont le vrai et qui sont aussi le faux. Pour ceux qui boyoka qui disent dès le départ, mais comme dans ma cambote. La Bible dit quand Dieu parle, si l'homme obéit, les miracles s'accomplissent. Et quand l'homme désobéit, voilà maintenant des inconvénients. Même ça qui bino, on peut faire un geste d'amour sans amour. Maman a bandé kopé sambongo azo lié sabino mais azo bénéficier na oyo azué pas na bino. Mutu moko te akoko satisfaire besoin na yo soki ya ye moko nanu ekokité. Donc tout ce qu'elle faisait azo zwango pa ina bino. Toko kangela bino kanda te ata bo finga ki bolobaki kolo na biso ye moko babwakela esoyi. Ye moko ba finga ye akangela mutu kanda te. Mais épée samaye les mamans ozana bana we bandeni ya kobatela bango mais na yo moko okokati ndengo ozana bana boye moyen ya kobomba bango ezaka na prière Yesu alobi sans moi vous ne pouvez rien faire sauf que kuna psalmiste alobi si l'Éternel garde celui qui garde travaille en vain de soki yo olokyo bomba bango na yo moko kolonga te et nazo sambela ke soki yelaki na nzela sherika bazwa yo lisusu mwana mususu te nzamba bomba libota oyo porte fongwa maki osatana kotaki nzamba bimisa ye amen papa bongo papa mutuna papa na ngai pona ndenge ye mama ngo a expliquer biso awa nzoka nde aza chef na compagnie bisika na shirika abande kusala OK ye tango bamoni ke mwana ngaza na étoile nde ba proposaki ye akota na ba occultisme na bango OK nde oyanga mwana aboyi
ndenge aboyi nde autilisaki bato ndenge basali so babeti ye masasi mpo ye azwa ye abanda kosala étoile na ye bongo yanga mwana boyi kokotala makambo na bango akufi ndenge nini papa bon koboya kokota to kondima kokota yango moto ebendi protection te pour moto trouver sali il faut andibela Christ na vie na ye koboya c'est bien parce qu'il y a une loi morale qui nous interdit en sala mabe hein na kosama ya lokwa kolia tata mwana botami sika yeba il faut balia na monoko eza blom suba zela yango courte loi morale oyo aza nango parce que l'homme est créé avec une portion de la divinité je dis c'est que o kosala te vous comprenez maman yango esalaki ki aboya na ye po a vivre bien mais babomi ye eza bato mosusu bakufa bongo Abel baboma ye asala mabe mais Dieu voyait ntango bazoboma ye mais nzambe adefendaki ete peut-être po eteya bato bakoya nsima papa oui merci vraiment olobi mpe biloko moko eza trop capital oyo lelo ata likambo moko elingi ekomela biso toyebi ke yesu aza na biso tokoningana lisusu te surtout eloko okuti koloba awa eza na makambo mosusu balakisaka yango mutu te nayebi nakuti kocomprendre yango à travers la dona oyo ayebi bakomini ebele koleka kutu mama oyo abota ye baplace mosusu nakoki oloba te mpo boza basali ya nzambe soki nzambe na bino apermettre vraiment na autorisation na nga koko na ye bosala ye délivrance po totambola na esprit moko ya bonzambe parce que abando opengwisa biso kaka okwesa kondima na ngai mpo nga ngofana nga na muta tatouage na ndako te nga na ndimeli nzambe na nga na badimension nga na komata après makambo anafana muta tatouage nafana muta zokota babwati nafana muta ofana na babara na obima mabe liboso ya nzambe papa to profiter de délivrance nesalama kaka lelo nga mpe nazala lese c'est vrai non ma sœur la donna mbongo o bino bobande koyela ye azolia bande kokuta o mama zaye koyana ebakata mais oui est-ce que source ya moyama ya bololo kobimisa ya malamu ebisa malamu te bilo mosusu bobande kolia c'était envoûté c'est toi envoûtement ekoti na biloko kolia ezaka makasi mais nzamba lingi ye mingi aza na étoile na ye oyo nga mama ni mama wana amvutanga japesi exemple kaka soki sa bololo papa yoka papa conseil moko nga na kopesa biso tokanga tosimba na motema na vie faut te respecter basali ya nzambe mondi biso bandimi ya lelo oyo tobosanaka rapide mondimi aza ndenge nini na ntango boza bien mais ntango likambo ye abosani nyonso osaleleke bapriere ogenelaka ye oveyaka mpo na ye toyeba korespecte basali mosanza basaka na ye te nayebisaki bino bibandi bofingaki nga nabaki bozala na kimia likambo tozwi nango solution te yesu na bomo esali te boyekola korespecte na probleme na bino te boza bana na nga nakobwaka bino te mwana ata komi liboma azala kaka mwana nalobi mpo ebima na motema na nga mpo naza papa naboyi nasala mpe nazaluka motema na bino nzambe koyoka nga te nde nafungoli motema nga mpe nalimbisi biso mpe tolobaki biso te mokili nde elingaki eloba teme naza papa papa asengi na respect papa taza liboma aza papa mama tazolia fufu na fula kotikala mama okolongola kipo mama kipo papa na te boza bana nalimbisi d'accord zela papa omoni même la sœur Karine aza sur un problème na bino te alobaki ya kotrouve jour aya okutana na bino parce que eza libota aza sur un problème d'accord tobondela totika bino na maboko na nzambe tosambela mbongo pasi tobondela nzambe abikisaka na ye totelema quel moment la commémoration papa moi dia beso ya sakana moto akomi so pena tina suka sali so makambo tikala osala te naza na moto na koza na ba faiblesse na ngai mais okoma tina ba niveau makambo nyonso wana na sali yaka diable et puis biso monde de famille importe
oso tokangaki totiaki bomoko tozosambela na osoutenir yo na bapriere na ndimi te tolinga tokona place oyo nyonso tokomi nayebi ke nabebisi ministère nango nayebi ke bato nyonso na miniti oyo bakomi kotala nga na lisu moko boye papa diable amonaki biso moko totikelaki nzela ndomonaki akoti asali nyonso asali nasolai mpe namona par rapport na baviole ayebisi nga bimanga bon effectivement namonaka moto mais na raisonna kaka ezalaka papa mpo ndenge papa nde aza mwa mobali moko tozala naye na ndako mais natikala komona mpenza clair te likambo wana ya viole papa alimbisa banyonso wana na yo comprendre kaka mwana mikitisi mwana oyo mpozuile po azalaki mwa moki ozaka papa na nga s'il te plaît emokoza mosala nzambe asomeli bibeki ezalaki nga te en réalité namonaka yo mais ezalaki nango yo te nyonso mpe na banda oloba impolitesse nyonso nakomea nango ezalaki nga te papa s'il te plaît papa limbisa ngai nzambe solo oyo osambelaka luka place na motema nayaka mwana na papa mosusu ayokamawa nzambe ayokamawa mwana amemi masumu ya bato bato ebele bakima eglise mpona makambo mwana ngai baame ebele lelo bazotelengana mpo mwana ngai se comporte bato ebele lelo basambela lisusu te mpona comportement na ngai papa singa na nzambe na oyokela biso mawa nde toza boye soki mawa nzambe te nayebi te so tosuka wapi po babina lola soki moto abongoli motema ezalaka feti osko soki oza occasion de chute ya bato ozomema nini papa yokela biso mawa singela biso mawa nzambe na yo nayebi kosambela nzambe asolo mobali na ngai singela biso mawa soki osengeli biso mawa te nayebi te tosuka na mwana papa lingisa na koforce mpe tozonga komona nga mwasi oyo obalaka soki omoni mpe teke tokovaa na biso awa te oyebisi biso kaka maloba nyonso mabe naloba mpe impotesi nyonso nasala papa sarepa na yo comprendre ezalaki nangonga posa priere nzabe nalobi boye ozobima ok ouais mais tobosana yesu oyo asaleli biso yo ololuka na mosala ozaka mobapa oluka mosala. Bonjour. Y'a Karine. Karine. Bien. Y'a Kovanda. Vanda. Ma fille, ça va? Ça va, maman? Non, on a Pépé. Ça va, Pépé? On va bien. Boni opé. Bien. D'abord, les gars, on a dit que nous avons fait ça de nombreux. La CP de Makasi Ngai. Uchaki kolte banda ifanda kaka. Oya kolte. Oya la donne daga mingi ya kolte. O mesana na oanga na papa. Tukana no sono makala. Tozo sura tomona mwana kala. Yango na oloba. Bino bozana boza bien. Mais ngati na sabo na ola mkana sama la mpe. Ça succès la donne pas ça. Na sama la mpe. Ya ba poele. Il va pas ngati na zana. Et ben ça. Kaki maman mtasondelela. Ok. Bon est-ce qu'on santé oyoka no suba biloko wana te. Te esila nyonso. Karine samba sala na grâce. Zoro yo sala pepa e bakata. Oui na bando sala kuna. Bon oyeba te ke mami ba ka bando sala na ba chérie. Te na ebati. En fait na bosana. Ningaka kubeta suma solongo te parce que souffrir makasi. Kolela te mama. Totikela Yesu makambo nyonso. Souffrir makasi. Totikela ngo Yesu. Nayaki apona lela te nayaki juste namoni bino kolela te. Yo Karine non kolela te. Nzamba linga makambo so ekomela biso na vie pour l'accepter monene na Yesu. Ozo comprendre. Tala neti otikala oyeba te ke mais maman Nicole wana bandor sala na ya sherika. Nzamba memi okuna. À ça en sorte que nous sommes les coco maliboma pour délivrer ya pour que tu découvrir. Comment nous habitons toujours qu'à Sonia surtout maman. Surtout maman zoka Soni na koko. Nazoka Soni. Ba onde basaka ki na kombo na yo Soni te. Mais nazaka nde na pasi ndenge na kanisa ki mwana nga likambo o ye mutu asali ya mote. Mama ata osoko saki mama
moi c'est bon ba ko yebiso ki babomi o ayebiso ki babomi mwana na oyenda zaki na okasa lokola ngai mais ndina na yebiso kaka mama yimbisa mama yondo ke na limbisa o deja mama na problème na te bosa bandi ko nga sherika zaki mobali ona linga mingi et kotsanga pisanga ba degu ya mambo belé na ba souffrance ona kota nango nzambe de a consoler ngai. Amen. Na uzanga te kolekaka kopesa bino mbote. Ah Yesu. Munga jene bota na makambo grâce à Zoloba. Somo pe oyo makambo Zoloba te. O lokola ya sherika zate bobala na nai. Kandi ngata na ndoko te bo. Mais ba kuti musupe zala nango. Bon c'est abala ka yete. Sherika abala ka yete. Oyo abalo yo na iboza age moko. Ya wana abala. Asa mwa mobile. Kuna kusoba ukambona tata mwasi tunaona sasa kaka ozo tata mwasi ngalo babu ngala esi ba ngalo le katile kaya papa barot. Bon, moi je suis un homme de Dieu. Qui suis-je pour vous condamner? J'étais déjà averti. Nyonso yaki awanda kozaki déjà et comme qui terrain moko hanté. Il y a des esprits qui contrôlent la maison, mais il n'y a pas ces qui moi c'est dans le bandar comprendre. Depuis on semble la bien et comment qu'il soit dans l'église, soit dans le bureau. Des fois nous avons provoqué une nuit de prière. Moi quand toi tu croyais que non que ça la vie à ma vie ou bien dans qui maillot dans bimana secrétaire. Dieu me voit, je n'ai jamais touché à un membre de l'église. Makambo nyonso yaki. Je te donne quand même l'occasion pour expliquer yo Karine Wanazana. Moi si on a bandé ko sale pa ya. En fait azana mobali na yimoko o bazaki na ye. Mobali wana batinda voilà. Tant baké boma moi si wana mutaboma mobali na ya bomba ye. Alors la dame le roi azaki na ye mutamisala mabe, c'est elle maintenant qui a envoûté la femme. Yem to commis ça qui est baba. Prière on a donc ça la nzambe mutatinda kingana kindi ba menacer nga combien de fois ndeko Karine moi si bambanga nana na nzoto na pilipili na ebite ngaki a saisonner ngai ngaki sa ngani ni na ebite nga musali nzambe mabeta nga mbata na sima na fesse. Tout ça je l'ai supporté parce que j'avais un objectif à atteindre. Tout ce qui se passait. Nakoi na Evelyne jamais, c'est ma fille. Nandima qui déjà charge, on a que moi dans un yangai. Alors pourquoi et comment qu'est-il à niveau que ngai na que na violé ça pèse tellement que n'a pas qu'à bimisa on a monoko. On sait que c'est passé et ça la kingate. Il y a un esprit où il y a qui est là, ta image, mon lokolanga, mais je n'étais pas là. Non, bébé, mais on dit makango, même la mise sur maman Bokilo, la maria. Evelyne a fait ça au thé. N'a pas dit ça, il y a dit ça, papa n'a pas dit ça, raisonnez bien. Maman, tu sais, chérie, tu sais, épouser un homme de Dieu, c'est une vocation. Tokuta na mambo belé. Tonge tolonga bitumba o depuis kala soki ozala ki même penser na ngai. Chérie ndo la tiboye ki tokta ko ke lo kwa moi combien mais pourquoi faut les o la tsaka mo ba parti musu ya nzoto pona mama pasteur. Le moi na nga ba yebi ke awa za na mo loko moko wa ba do soko ngunza mi bo okomona nestoma. Donc na yipite. Papa ba oluka makola mwana ba mona lisusu. Oni ba o bazanga ki komona ngo avant. Non, c'est parce que tu étais démissionnaire dans ma responsabilité. Ba mona lisusu te mwana comme ka boy. Soka lati pantalon faut éthique c'est que pas tomba. Suna nazo ko ka sute ko lata ba ezo tsanga mo. D'accord. Trouver un jour to kende to ke kutana na maman de la paix. Moi je vous pardonne, mais désormais, pourquoi nous sommes tous en prière ensemble pour la boutique, foyer, la mission de la au solo on a mon camion d'intercession parce que nous avons déjà voté. Hein? Et le plus important. Parce qu'on a constaté, chérie, on a constaté pour la somme, pour la somme de l'eau. Moi, la pasteur a constaté que la misala nyonso place banina bazoye
il faut soutenir le ministère à papa. Place bazo yemba ozawa. Place bazo kombola yozawa. Place bazo sambila. Moi na pasteur azaka na nyonso. La tona rassembler ba gente qui l'évangélisation. Yo ko banana wana te yo kene na bakamba yo zela pe malembe ti obozwa place à l'ikono. Activez dès maintenant cette cloche de notification pour... C'est tout. Au moins, ça m'a mis à taper, ça m'a mis à aller. C'est bon, il y a quand même des grâce, les cachérika. Beaucoup de monde. Merci. La donna. On a koyeba ce qui relation est monde spirituel et tout dans toute permission tu peux opérer. Hein? Les autres comme occupé à congolais à congolais chinois. Donc monde spirituel est développé ma case. Donc le problème est ça ma soeur le kola biki yenda yebi o ya monaki. Alors le quoi sur le bâtiment monaki batika qui a le bâté de faire que à livrer secret. Je suis en train de travailler sur le cas je ne réponds pas. Tu veux quoi? Écris-moi. Écris-moi, je suis en plein boulot. Ok. Congolais relié chinois. Congolais relié chinois. Bakomi relié. Ils ont mariage. Voilà, tu dois aimer le cas. Voilà, c'est. Oh, il y a ça, il y a deuxième session. Karine nzambe azomona ye étoile loba abendaka mopepe na zolo te mopepe ya nzambe oyo mushuka bende ngo ndako yako yebiso ya bende yango shengo bende ngo ka pesi ya fandeli kuna kasi te yango loba abendaka mote siko soki abendaka mopepe ya nzambe na koti si sherika na mopepe akoti na mopepe wana akoti na mopepe tamu yazo bendaka abendi sherika na nzoto na mwana kona nzoto shirika muta munene yemo Karine muta munene shirika kote shuna kati ba vimba ko abinda akota hata yo beba shega yibona mutamne Karine yibona mutamne bavimba ngayibona kwathi na umbebe kaina mumpepe yaza munene yo biya obenda yetu bende na zolo ouais $100 nana monte mutali bomo batambulaka ouais oza une folle ambulante hein. Et toi, paye ici, à Yokanete. Balo azuki. Abendi boma mingi, asine kama trouble kana cerveau. Emo yezonga kana ba chaque okozoka eloko na mama na okozoka. Ozana 230 kg na eloko wana epanza na. Mamu sokola eloba sokola eteri ya. Mu sokola ma ya ni mwasi. Yone muto sime bango wana zolukango. $100 ngola. Ah apa sur la tête na ngaka ko. Azoka mawaso pasoli yango. Eza papier. Bongo bato bazotala bamona ngo papier. Ukata wana ba kaseti basi mo pesa. Mpona nya senga ye. Ba kaseti opesa. Makambu yo kwakutekele $100 te. Tomoni na mbongo tomoni on normal. Depuis bi oh. Ah $100 OK c'est bon ngabi pesa nga $100 oyo. Ya bela mbongo. Ça tu peux continuer exacte mi bo c'est que yango. Senga le face. Mais oui, que c'est une vraie vie, puis nous allons liboma au sunga ba receveur. À part ba receveur, ba chauffeur, ba nigano,
batabutu bakosepela na liboma na kizengi wana abazwi deja. Zéro. Action. Goûtez. Goûtez. Poussa. Poussa. Hey. C'est comme il Grâce, là que nous moi c'est vous mettez wapi. Non bouquet panzi. Panzi yango a yo petit koto nene. Alors on peut la cigarette, c'est ce qu'on va voir bouquet panzi. Le bouquet panzi. Grâce maintenant on va se mettre. 3 de 1 monteur. 0. Ba ozo monter. Ba ozo té. Ba ozo bonne mission. 0. Té o ko zo té. 0. Action. Là que nous moi so mettez. Non bouquet panzi. Da buzoba. La français buzoba na français. Na kani buzoba. Mama yo pe ah le bon Sokale, loba français. La tête tourne autour de nini. Et ça tourne na buzoba. Eh, moni trop lingalaphone. Oui, je suis lingalaphone, je ne change pas. Tu es bourrique. Moi na koti kuna so sokola. Auti na liboma ake ko sokola. Boke na kolanda toilette na bino kuna déjà. Tamu ça ma musu boyebite. Bo vandi kaka abolande la vie. Bomo kangama na ye. Ezongela yo. Ngani wana? Yo moko. Akonga liboma na ngai. Nazo na ba réserve belé na maya misu na ngai. Soka ke tangi pa. Yo kama kamonga na sala na Congo Central. Je suis police à Zola Lisaka, Bananga Zola, je suis compagnie Pezola, ça gagne le problème de Gozala. Baka Kaka Lumba Lumba Moza. Merci. Assassinat qui est assassiné wapi nzoto nekasi. Et les trucs qu'on joue pour kobeta mtu masasi ko assassiner moto eza lokwa liwa maite. Akoki omona na tam sopa mona nité mai bembene choli. Mais pourquoi pas porter plainte de place en haut hier moi ça lobaki ka bafanda ki wana to porter na nous et si quand on a nous plainte comme ça bango pe to sangana ba ensemble na la police to ça la recherche comme on a corps yé Sherika parce que biso na Alexandra na na ko faire liboso mais corps Alexandra et mon ani liboso o ya Sherika ce qui est fort ça to louer ba policier o ba luki corps Asaba bano balaki libala. Ozala munasieni. Otala te lo ngide, otolo baloka. Est-ce que mambo sala wena normal? Baba le ladero. Oh. Tona mutozani na munasieni. Awo sire weyo tolo baba. Ata libala yo. Banda balaki libala mwambo. Sona Alexandra na kufa liboso. Je biso me yeko le mwana vani. Biso na Alexandra na kufa liboso. Ya bando bandaki liba wewe namona ki apo. Ya tiago Belisa. Obelisa. Angalia petit frère. 20 secondes. Obelisa. Asomba wa babu. C'est bon. C'est bon. Boudard. Il est question qu'on couronne hein. Là il va se banda bandaki makambo na ye moko makambo nyonso toloba po etali ete ye azaka na makambo ya kotambola bulumbu kisasa mobimbo oyo
Oui, wana mabe bolumbu na nzoto Karine maman. Bon, un jour elle me petit awa. Mabe comment on mapango ya akoya petit apoto nzamba ko mission na poisetier awa akoya na awa poto mona. Yo susi dondo. Jura ko yanga na kozala ngati. Ya solo. Bomona okala ba moni mukolo pose ndenge tozaka a omonde tovandi a soki oze mukomo soki ka libando lali kende libela osakana ngate soki okika libando lali kende libela dans ko histoire te soki otie tembe kende la libanda te tika ye soki otie tembe kende la libanda lobela tongo yaka na kolakisa o ke ngai nde na bota o kiko lekela ngai te yo ça fait yo bato basala fier mama ngala tozala bato basala fier yo yebi bango. Toi les cas rebelle o mukolo makasi. Toi les cas ça. Oh muyibi. Mukolo. Ah. Jusqu'aux 5 ans. O mema ye penza. 5 ans na mama. Olungo na. Amemanga te. Eh, nanga memanga yo memanga. 5 ans. Yo memanga. 5 ans wana utenga denga na de amu. Ozuze mna. Okukaki olungo. Yo memanga. Yo memanga. Wala nde yo o lo banangai. Na longola. Yo sera longola zemi. Eh. Maman bongo père tabou neti obete biso yo ne père tabou nene po ero sweza ki nango sherika ta o mone sweza ki nango sherika neti azaki en vie mais ero to a bien sherika dama no sela ngade makamna voyage ta ibe ana so memo si perite be ngam tu na bota maman papa kasipesa te nini yango mama ye mama yambi Maman bonjour. Nous quoi boye te? Maman, laisse ça. Papa, yo maman yo vandi. Papa mkolo. Maman yo pesa mbote ça. Grâce. Papa, papa tellement pesa mbote. Tellement pesa mbote. Papa ça pour moi, coupa ça pour moi. Papa. Yo. Papa tellement. Tellement pesa mbote. Tellement bon. Tellement. Problème papa mukolo yo bete mbaka. Pesa mbote kuna. Ozali boma. Alipesa. Grâce. Merci. Oh. Bandelon. Nini yango? C'est bon. T'es dans quoi, man? Bandeli, entrez. Yo mando comment réalisateur. N'importe quoi. Na Nigeria loba te kwa abi otala ba making of la Nigeria la loba nini wana donc soki aloba biso tonongola bilamba totikala bongo tonga toto sapeye papa na komi mukolo na anjo yanga papa na komi mukolo mais tande bazosimbe boye tande bazosimbe batomoni ye boye papa kale so emonani emonani ko likanyenge emonanaki bima na yo kende yo na bana kofinga oya basi mbali kofinga misuku mo bazofinga zobisaka na yo bima ndenge bible ezono baprendre to li lève toi et marche nga nzambe atindi nga nde pa na bino na achange na adresse nga na bona ngai nalingi te kende na yo finga nga yo moko finga nga mwasi na finga siko finga lima to kende mwasi nanga tine alongo tetelo aya kofinga yo atike tetelo aya kofinga Papa, et puis qu'on se plaindre, t'es resté à se plaindre. On dit qu'il y a pour la cause beaucoup juste et noble. Donc on se plaindre, t'es pas. On dit c'est là, mon papa. Kazi yango ena kitasi ko ndio wana. C'est bon, non?
Action. Moi c'est na kufi. Moi c'est na zolo belanga to suka wana. Toto kimango. Allô moi. Voilà. 3, 2, 1, 0. Action. Action, on met Tingat. Et ils sont à couler. C'est bon. 3, 2, 1, action. On met Tingat. Merci. Ça n'a pas bien. Moi, c'est la soirée comme ça, mon niveau. No reason, et donc on Maman beta li bako wat. Privilège ya boy pourquoi? Hein? Kusala lukula ndako na bango kusala oyo balingi ondire bato moko na yebite pona nini boy. Mama ta yena pesi rapport na bango. Asa kulubelo kote bato moko kusala oyo balingi. Bofana na ndako na bino te bolia na ndako na bino bozana basi na bino. Kaka wa tongo mini poko na mona kaloka bango wat. Tsambi na kai. Kale sala ki boite. Ibila bakade kuru bazali oyo batangi klasi bazaba yele. Désordre ukena tena kuisini kuna bukamatiri nga mutu boyeli nga mutu na ndako po adubenga. Mama kokotela bango. Oizani. Yango na ebisaki ye nakutana na famille ya ye. Pardon, mutabimi anandako. Caméra oyo esalika. Caméra na to. Ah. Tu peux aller? J'ai un appel sur mais biso toyebi kama bakata moko sa précision exacte parce que bongo ebakata Nicole aza pembe boye atambola na deux gardes tonga na mona ya mona kieti mais ndenge ya yebisa ya expliquaki apesaki yo Nicole ebakata Nicole aza pembe aza mbinga boye ya pembe atambola na deux gardes ko avandaka na makampagne oyo po ebite ke biso toyebi ye avanda na makampagne mpona confirmation po bakata moko ya avanda na makampagne oyo egomba feni boye makampagne pesi biso afeni. 3, 2, 1, 0, action. eloko te eza ye te wana pa kobuma mama makambo foto telemela soki eza bo soki tolalisi miso soki ezaka ye moto aza na sherika bana mibali na famille basili te lobe komona suka mpona kobeta bino musanda ngai mama na siko aza pembe na mundu azwanga mama siko mama na aza pembe na mundu azwanga na obika te otika lorsque c'est ça atala koka bamisi atala koka babisi obona lobini ya mabe ya kopole bimi awa eko merci